poto babinaka esu poto te po bakangi ba aéroport na bango. Mobimba ndenge bomeza Rwanda émission na bino euh, panda secret panda secret yango oyo tona micro baladeur otambola na nzela totuna bato définition ya coronavirus. Bonjour, bonjour. Ah, mais namoni yo na masque te, na masque oyo nalati oyo. Elakisi. Bandeko, komona. Ouais, nga komona maposa poto, komona maposa. Bon, oyo eza mission panza secret ya baveni, panza secret ya baquartier, panza secret mokili mobimba. Ngai pouvoir maestro mopanzi sango, c'est-à-dire tozotambola, tozotuna, toza micro baladeur, totuna bato définition ya coronavirus, parce que oyebi ke oza courant ya pandémie oyo ekoteli biso. Courant nini? Période oyo tozose passe nango, pandémie oyo ya covid-19, coronavirus, oyebi yango? Ouais. Bongo leli kwani? Nakozoni badc, nakozoni baka, nakozoni badc. Oza mpe ya ndeko akufi na coronavirus? Te, bandeko na biso oyo bazala na poto, bango bakufi na coronavirus. Bango nyonso te, parce que États-Unis, Chocho Emmanuel Sala azali na Butros Mania. Nayebi te, nayebi te, nga naza makambo. Yango na biboye, okopesa définition ya coronavirus. Coronavirus, définition nango toyeba elakisi nini, coronavirus? Définition coronavirus? Oui. Définition coronavirus: pandémie covid-19, confinement, quarantaine, 75 cas, 8, 8 morts, 900 décès. Espagne, le pays les plus touchés du coronavirus. La RDC, 3000 cas. Et mourir et détruire et bêcher, ne laissez nulle place où la mer ne passe et repasse. Non, ndeko, posa poto na biboya oyo komi sérieux. Aimé Lupera Bola depuis Belgique. Ndeko, posa poto, nga alobi boye, pesa biso définition ya coronavirus. Coronavirus elakisi nini? Kasi yango wana nazoloba ti définition coronavirus: le coronavirus est une science qui étudie pandémie covid-19, confinement, quarantaine, fouiller, bêcher, covid-19, 8500 cas, 900 000 décès. L'Europe est le pays le plus touché de le coronavirus. Yango wana tia.